Junior Kapalai, Joël Banki, Patrick Moussenga, Junior Mazono, les coopérats expérimentés, Zolomemba. Incendie à Koura et Salama Pana Poussirzi, Oyo Salina Zotu Nangai, et Zangi Senga Maloba, Santa Kuna et Blanquer et Désolé qui allait faire ma socolo. Et puis, il y a un chaos, il y a un patrie. Bonjour à la libre, à la bande, à la bande, la digal banda. C'est un monde, le dit, et tout cas, j'ai un caïl, et t'as pour la mira. Le boss, elle m'a la service, elle a le chien. Je n'ai pas destiné du lélé en forme. Aïe. Zamunda de presse, aïe aïe, doudou loukaou, ah, Fabrice Mola, naboudou lelo, na komigo waya waya na malilie, naboudou lelo, na komigo yenga yenga pou na yo chéri, soko yena yo te vraiment, tsam, nga nan koboule savant Marcel, menin, maye, maye klime, ma, klima maye, Utamay. Na soko le la ma oyo, so nga na ye te ma pose, ba internet, nga pe na ye, doudou, Lukaou, bolingo nga komi cybercafé, Moutonio sa koto koto, navigué yang no de masamba, et me beta bolingo la ngambwe pua nini, chéra sa ganalof la ngambwe pua nini, bolingo na beta mela mama, bolingo ba sopela yanike ka yenge, lele komi chitunga, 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 bolingo na ngai uleli singa mingi na butu, disolai uleli singa mingi na butu, apetsa balofela ya kakaka mingi na butu, ale fungula na mona, ubombele dila nini, bebe fungula na mona, ubombele orde nini, na rosi,
Et balingi ye, ye balofe ye, azalara sanzele, ye balofe ye. Mingo lo bezate, ba onyo soma la bezo ba contacter ngai. Maître, je m'excuse. Ba onyo soma la bezo ba contacter ngai, numéro la ngaza police 243. Ngana zolela, ngana zolela, biloko ya nzoto na ngai. Ngana zolela, jeje, jeje avua. Moteme zobeta, misa zomona soya lolemo na ngai. Wopesi yango epai ya nani yakato baluka na mabelelelelele yakato tanda liputa tolalalalala o papa meli na bolingo komelinga marere nzambe benga nonga yo fula nga na boite noire cheche makanda nga rize ya gola na leli Vasco Mabiala e Pour love na yo e sheta yeza kolengi sanga maboko e yeza kolengi sanga maboko e yeza kolengi sanga maboko e yeza kolengi sanga makolo kims musuluku lekeleke hero ilunga pichuka sita ni kens bayaka Bon, on a un direct. Michuro kotandanga na pavion ni yango. Imaole, imaole. Yoka bolingwe nezo seka ngana lelaka. Yei, yako fiba nyo keswa kate. Eleli saka kaka. Pasi na motema na moto yolingaka. Serge Bula olingi yoloba nangano. Fabrice Moluka na tuni e kesyo aboyo répondre Soki oboyi na nzoto nanga bakolo kotango na l'hôpitalo Docteur Kongolo bakolo kotango na l'hôpitalo Cheta Jésus Kumbanga to komo sala caprice Banda comprendre que na linga ke a komi compliqué Banda comprendre que na linga ke a komo sala caprice Quel viva nwenga ete Tension na ngai e komi o mata Zoziane. Tension na ngai e komi o mata Zoziane. Nani ako kitisa ngai motema. Nazala kana nga bakanda kanda lelo kanda nangelo weo. Oyo na moni makambo ako kamwa. Ministre na mwasi na ye bapa katimbango me ngana ke na lola na tuni na nzambe chéri na bondeli ye azoyo kate excuse atunda bakaliti madamango saratola motema malamu ye moto akabela ka yesu mai nango bagologota chérame ninga gologota ye Ashimishi na hondo Yolo baki nanga Okubala nga likwala Tia nga mosapi Oye ba degre ya nga ya bolingo na kate Zamo kuate Sembe sembe Waro malutete Nazana nga bebe Na kolo baloko la moto Na lo baloko la moto Oma perize ya gola Nazana nga diza match Oma pelo sigeriero fetichero Nako senga na ala Oya kela yo jezi Abalola yo mote mateo Abalola yo mabanzo teo Kabela kambana nangali kemba na poso Uza moto akala nangai Uza mote manangai Sko na obeta Na obeta vokal moro buye Na edike ibana kimozo Osana yo ele kina lole mona degoute
O façonnenga liboso bamba nanangana Bolingo yo zo bomanga imami kalume na lembinzoto Banjena likolo bakoyemba kembozana na sena yembeli onze mwa melodie harmonica ya bolingo yo zo bomanonga na lembinzoto Banjena likolo bakoyemba kembozana na sena yembeli onze mwa melodie harmonica ya bolingo yo zo bomanonga na lembinzoto Père chef, une boy a méchant, mon toit maîtrise à caille, c'est colola yé. Oya naye la chilomoka kangaye ouzo. Soni pe souci, poyo moko yabika tianzo tola naye. Hé naye na zéliona position bando kito pumboye. Bilamba nangeza, pingana la taille kope simbiti. Na mekilo boko la ebe la tension na boy kisi. Uton pia kaboye ponini, senti matema mounoe edo. Doulere na motema na prefere na lela yako batama. Noki baloba balame ya kokodile o. Moto azabordu na sango ya liwa. Asale moraju ya esengo. Atikali kaka na mawa o. Bisi soki ndobo peshere bendie. Ezalite mainde etraye. Kanda e baleo. Pato baye bimbonge. Kasi pasi na ye. Eye bise mote mana ye mokoro. Zela mino nana. Zela mino sheri. Loko la porte ya lola e e. Maneke, petite cotananga, alesema. Yonde motemananga ye, niya saleli. Yonde ma bato manga ye, ya mobimba. Bolingwa shide koti mai, bolingwa shide koti makila. Nalalina zolote yore, bolingo nazo salangai. Santima ya bolingo, yango ye bukimbet. Santima ya bolingo, le padre de la rumba. Ay ay, onelema, ay. Ay ay yan mobimba ah mama nabutolelo na komiko wanya wanya na malile nabutolelo na komiko yenga yenga pona yo mama sokoye na yote nza ngana ko bule savo masse maye maya cline cline maye na sokole lamba oyo elambe tela makasi Jonathan Mukimi nanga no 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 Lukau, bolingo nange komi cyber café. Motonyo swa kote kota na meki yano de masam. Ibebe ta bolingo nanga boy puanini. Ibebe sanga balav nanga boy puanini. Bolingo na beta mela mamai. Bolingo na sopela metre solo. Lelo komi chitunge, wo chitunge, chitunge, wo chitunge. Simba bolingo. Simba bolingo, Salut biso bien à vous de juger ceux qui a longo liango. Longo le biso lo ko moko ya échappé. Songa biso. Bolingo pole lwemba nazo bangye comme linga bangambo na la vie. So ki bolingo zala ki atabaini tende na somba nyonso na bomba yo zala onai. Simanga pona zoyoka malili. Kotala ngate miso zoyoka yo soni sheri. Ici c'est dans la violette de Florence, il y a ma mouette, blandir ma caisse. Dignez ma allongue, je suis le chiquit pour ton image, s'il vous plaît. Jésus de Niasse, papa Namelina, pourquoi tiki, bajaluba, kotali, kamoyanganayo, pourquoi tiki, Marco, kotali, kamoyanganayo, Jonathan, Mukimi, na Paris, eh, ou de maman, botanga.
nanuna la mwati nanuna kakaboli ngoboyete uta pitwa lovanga nanuna la mwati nanuna kakaboli ngoboyete voilà koimba neza yangwe voilà est-ce que nakobika soki zongite o nakoza la viva na psase na yo bona kanga bolingo bushona ema pourquoi malaraja junior kikala simbanga na loketo mama tu sais pourquoi moi je t'aime la dit kalvanda tu sais pourquoi moi je t'aime yeah mobimba Fabrice Tembala alete mbungu mama bébé bébé maboko no bexo caresse tendresse Elengezo tok tirenga na kangi michone china chopimbwe kachina chana mapapute tusugina wo wala motonyo swa kota kota na lukia ngande masa bibi tabol ngola ngabwe pwani na foka ngomba la mawa igi sanga balof na ngabwe pwani bolingo na betanga la mama ei bolingo na sopela malara jabwe elwe komich tunge wo Chitunge, chitunge, wo chitunge, maka uze, odeni ase. Nasi ye kateli, yako sepeli samo, tema mawa matemi disone, pona ya mali makabanga, bebe ya kaya mata lakola wewe, sekipe yako sindano kacho mama. Ah, qui le savait à l'ombre? Attends, on va te dire. Salam, bango, zangela, ngaye, so, kezate, na, koma, kai, yolela. Boutou, mola, yi, tongweta, ni, salaka, moni, yote. Natuni, papi, nzinga, franklet, sebe, moni, yote. Mote, meza, kosuwa, raoul, ma, choupe, mona, ya, Tokyo. Na, tigali, zole, senga, imoko. Jusqu'à longtemps.